Nani katia moi? Mati Dibako. Donc Nathalie Bakomba tout Bakomba. Babibo s'abonner dans Mardoché. 4. Ça va, le sale entraînement. On commence à souffler dans Katari. Le sale entraînement. Mais est-ce que Babibo s'abonner dans Mardoché. 4. Mon œil est tombé, les ailes ont tombé. ils ont tombé. Babibo s'abonner dans Mardoché. 4. Mais Babibo s'abonner dans Mardoché. 4. Babibo s'abonner dans Mardoché. 4. Babibo s'abonner dans Mardoché. 4. Balobi, abonnez-vous massivement à Mardoché Catch TV. Mardoché Catch TV. Nde makambo. Au monde a un miracle. Il y a un kachar na biso congolais. Babi a un kisi. Mardoché Catch TV. Et s'abonner. Il y a mal à perdre. Moto. Dojek. Balobi. Basalila yo fête. Mariage, anniversaire, drone matalikolo, benga kaka, Mardoché, akoselo makambo, kitoko, ndeti na film. Et, bino bolingaka collation eleka kitoko, bino bolingaka anniversaire eleka bien, bino bolingaka collation de grade na bino ezala na kitoko na ma bonne condition. Drone matalikolo et filmer le kola ba Angelo, benga kaka Mardoché, akopesa yo, bilengi na yo, Mardoché Catch TV. Et voilà, mbote na babone nyonso tout bolandaka mwana musala na bino Mardoché o penza pona na ekozala au milieu du village balobi nazali na mabele ya Kinshasa na madai avion na otaki pepo ebido ngara saka mapate suka donc mapate suka te soza sur na kati avion au moins esiba mapata mo ekangami lokola neige donc ezodendisaka ndende ko tango edendaka na olobaka n'aurait pas tenté 12 papa Nicolas Stino comme ezota ndende tu peux la gagner un bougement aller retour maintenant na zonga avion na mataki ebelisinga matoi donc tika te na pesa mbote na ba partenaire na ngo ba soutenir ngai na kende vraiment bougement honoré pendant 12e moté mais maman Nadia papa Nicolas Stino comme wana vraiment papa na ngai ya kilo ba soutenir ngai vraiment papa ya kilo balobi émission lelo na embeli bino maître Lokambasi Polite immeuble mwana nzoko ingénieur mbo fongole na biso chamba mona maître Sibolite. Bonjour maître Lokambasi Polite immeuble. Bonjour Mardoché. Maître bonne santé. Santé très bien. Maître biso tozali na mbujima ina matin pepo. Na musala na yo te parce que ça musala bien on peut jouer normal. Grâce à ma partenaire. Les Italiens Mardoché. On va la et voilà, merci beaucoup Lokambanzamba Pambolao. Mais mettre Lokambasi Polite na lengi mingi tozala na kin mbujimai allez simatofandi na masano na bino mibale na super anguluma wande place to kosukisa pona ba fan babenga ba balembi kozela komba na bino mignon garçon Serge Mbote na openza place ozali papa Monique Liverpool papa Eric Tola Kukunyung El Chanto papa Silva de London Natal Tete porte-monnaie magie Mbote na bino vraiment place Bozali donc balobi eza na sénateur moko John komba moko munene ezobanda na kin et suka na Chikapa grâce à Lokambasi Polite immeuble contre Maseba ozoka lelo Lokambasi Polite azoloba tokozala wana tokozala na kin tokozala pe na Chikapa grâce penza ya sénateur John Muyemba papa na ngai tozolinga nde bata boy ba ya ba soutenir ba air boy nzamba pambola musala kende penza liboso mais Lokambasi Polite tengina za na mushima
Tango kai ba koma mujima lelo lobby pendant mitunani bon la pesina no abekire mbote oya biso ya matete paroisse na biso donc oya achala maboko befo na lokambasi bolite mpona bakomba bo eza nango bien organisation soki ezosalama nyonso ezaka lokumu akache mais lokumu akache ifo sikoyo bato yango sikoyo bazala lokola nde dingisa azalaki ndenge azalaki active dingisi mwana nazobunda na ye kachi mais akota nde exclage ya kachi po asala entraînement po kachi eza nanu moin makili bako donc natali bakomba tu bakomba na ye eza nango te na aloba teke mpona kikisa ye ubenge si botinde aza danger koleka bato tu me na opeso nde conseil oza mwana na biso oye na monde yango me sala entraînement donc ndenge okendaka poto sala entraînement donc entraînement eza te po bakomba tu natali donc kobunda tala dingisi azobunda quand même ozomona ke oui ça va quand même na opeso conseil ya mwana conseil l'équipe minene l'équipe minene te bapesaka conseil biso tukokenda na entraînement so mo défaillance mpona ke na entraînement et puis aza na souffle te po bango mibale bakoma besouffle adversaire na ye bakomaka esouffle donc il faut travailler oyo na oyebisa ye na okikisa te ozokopanza kachere lokolanga na bolingaki un jour asala oyo ta mosusu papa nasalaki aleka kutu na pere na ye ozokopa me kodembela na nsima pere eza bien me kobunda nde bien ozokopa amona ndoi na ye ya nguluma abundaka bien quand même yo lelo ndimi ya nguluma te na ondime mpona kobunda na ondime teke mpona ke aya bafote siboti so bakokuka te wana ndime kaka mpo azobunda ye mpe yango na limi azala bongo ozokopa et voilà, bino mo bozoyoka ngama dossier na pona kozala au milieu du village likambo na motote papa Vicky Mashiro nazawa na penza jika mukera tozana penza biso likambo na motote papa Alendo ndongala na niveau ya France toza awa mama alika mukoka bebe tumayo mais metelo kamba na lingi tozana dossier mujimai autant qui combat final mais mutuno l'éléphant au mona qui ndenge akanga ki makidi ba compter 1 2 3 place makidi ba mukongo zalaki place ba caméra zalaki mukongo makidi ba épaule zalaki na CD zalaki likolo mais eza faute ya arbitre to faute ya éléphant bon moni makambwana na kokota mo trop tepo yansi oyo yebi makambo oyo ekolela biso na Kinshasa awa so okunda ekomba bato tu bamona tokundene lefa mpe tokomba retour oyo nani député na biso atiaki Raphaël Kikuba atiaki mais atiaki komba ozokoprendre mpe tokundane lefa mais bango bake kodiabolize lefa abunda te bango kasi viete Fedi akenda obiabuze de fois kobunda te obiso toya na yebo tato bane bakomana tokende kasangulu tozongia tobundi balobaki ya mote ta bamoni ke en plein à danger nesko baye kolobela basali tu bavi adversaire abunda te tout ça banini bango nde balingaki bongo sikoyo omona ekosalamela bango mpuna donc oyo basala yo te kosala mpe mbunda te donc bakutani na oyo esamelaki biso awa yango mpe bakutani nango donc écoutez na oyo les pasala yibino yango pasali bango ezali kope les patonde te wana bango nde bayebani bino pe boyebana te ngala yebana te bango nde sote ozo kopana ndenge ezali donc eza sens wana donc organisation ça va que surtout osala organisation minene na République démocratique du Congo donc kati toujours ekende liboso epa na nge ezalaka flair ndenge bakenda ndenge wana soki mama na réussite nangana monango donc ba flair à danger donc et puis si réussite te ça la réussite te oh nandeni mais quand même expliquer des fois c'est ali côté organisation na côté ya ba catcher ba jouer ba nini de ba combat makasi ezate vous en comprenez ba combat makasi zalaite des combats ni makasi ngeza bazalaki ba catcher bazalaki tu makasi bazalaki petit timou bazalaki ce bébé kitoko bazalaki donc petit bazalaki sikoyo
yebisaka pourquoi bakokutanisa bango te boye na boye tout ça po bakutanisa mpe mito ya minene bayeba soki ndeni organisation ezalaki bien te ateka boke okokutana mpe na défense au stade boye na boye tout ça biloko tout babongisaka bien avant donc soki obongisi bien avant mpe ntango okoma mbala moko démarre ndenge ezali défense ezalaki malamu olobaki yango elo esala epasi talaka toye depuis tofandaki bango bato bazali na mabele il faut basala tout mpo na organisation ezala bien bazwa déjà stade makambo tout calme mpo bozala teke bokomi bovandaka et puis ntanso bazongi na eloko moko te mpo so tocalicule hotel combien atozali na combien na poche ekosila papa ngai nayebi mboka wana ngai suka te so nayebi mboka wana donc molangi kutu ya mwa biere ezala combien 7000 yo moko yo mai 2000 ok ozokopa nyonso tu mbongo so mbongo ya te mobulu se bozali na kata kokanga bamakili babanyokami quand même na badérogation nyonso ngai nayebi si opeti na ngai donc mwana nga sala entraînement ozo comprendre naza kodine yo te mais sala entraînement oyo nayebi so soki otieli yo na dingisi omonake dingisi ça va de sala entraînement okoma mpe souffle na kata ya ringi de sala entraînement mais ceque toza no na dossier ya tombe wana omonaki epole ya makili ezalaki likolo to ezalaki na se eza makambo na bango yo mpe otalaki namonaki tombe wana ezali nango tombe te ezali tombe te parce que éléphant a forcé mutu tombe alibi te pas compter 1 2 3 ya likolo eza tombe te eza normal eza komba bato tuba neti naoki voice mona na ya président Zuzu place oza na pesi mbote oyo asimbi ligue ya Katanga donc oyo asimbi yango président Zuzu donc alobi donc nayoki nini voice na ye neti ye vraiment mibebisi po parti ozokende ozobebisa obunda esu wapi okende esu wapi po mingi Katanga bokendaka siko kote opekisa soso obebisi kuna obebisi siko okende wapi ok mais siko lokamba siboli ese eza problème ezali ese eza faute ya éléphant to faute ya arbitre mutu amonaki teke mukongole esi etomboma ye likolo eza faute ya arbitre faute ya nani ya faute ya éléphant te mais arbitre mais opeye mpo aza mpe conscient ke faute mpo ya ye mpo na nini mpo oyebi ke eza tombe te motelema otomboli maboko eloko wana nde fale otombola maboko te même ata na bale kutu ezalaka na basport nyonso tricherie ezalaka bale ekoti nango te eleki pembeni yo osepeli mais na basport nyonso tricherie ezala etikalaka arbitre na banani babengaka bao banani bato nyonso to bafandaka bainspecteur balandela bitumba nde ezolekana sikoyo bato wana tu bazalaki te arbitre bongi na suspension to bon wana nga aza athlète eza bino babakonzi bamoni oyo elekaki ata na banda président Zuzu abaki arbitre wana ifo bayeba ye bazwa mbalu na ye basengaki ligue oyo ya biso ya mbuzumai bazwa makambo ya mai ozokopane bango nde bakoyeba ndenge oyo bakosala bambalu bao bakozwa balinga bafuti billet balali mpe lisusu bali arbitre mais lokomba siboli nalingi nazalaka na mbujima ya banashi te bayesi biso na ville ya mbujima ekuna cucu abeta o okoka obima te deva cucu soki babi bongo akosi omoni nga nalobaka vérité cucu premier entré nanga tokunda na cucu sida tokenda nil wana nga nalobaka vérité ata otunaki ye oyebi so aloba azala franc tokenda nil na kati ya stade wana lele toyaki ozokomprendre toyaki kutu tokunda bango te biso touti mwene bitu toyembala moko mbujimai tokunda na sélection ya mbujimai tobandi organisation esimbaki te mpo ezalaki donki batiaki donki biso na bakatia nyonso ya mbujimai lokwa bango boyokana ezali te na baposolo banani bakabwana sikoyo vegoga sikoyo mpo mazalaki motu oyo avanda na mbujimai azwi ngai alobi te lokola esimi te ngai ve tobanda bainter commune apres toyozonga stade le tobeti bainter commune apres tozongi stade vendredi samedi na bundana nano na elima ngando bato tu bayebi asakufa asila kotika biso dernier journée tokunda na titu sida na kata stade tokenda nil nga na beta ye na kasumbalesa yo betane titu sida
oyo na biso solane na téléphone benga yebiseke bataka suma ça va ebisa nsibo tabeta yo kuna dans la vérité na boya te na chaîne baganya te ka muta ganya na mbujumai kumboto kenengai Douglas to kenengai na oya biso city train na mabogoto so toi samedi na bete lefa dimanche pour se la gagner. Il faut que le magasin normal les bitumba. Na kache mo na lobaka olele. On so pas denga. Ba mo tout ba yebi ba sawa. So ko pa. Bujuma ma bela la ebe on suba tout suba. Ndo ebe sa mboka na za. Muta ko yebi salo kambasi boliti mboka na za te papa na ngamoko Monique Liverpool. Hein, vous avez vu ça papa Nicolas Stino comme honoré pendant le 12. Il y a pas de ngoma les coutumiers pour le podia. Pendant le 12. Freddy ngoma les coutumiers. Nicolas na moni ni code comment lemba na on comprend donc pour solo les a souké quoi. Non, Freddy ngoma. Les coutumiers donc Nicolas donc danger na pendant le 12 donc na éviter so ba côté na kata mulangu be bazawa. Mais dans les penza tout ça et puis oye baké dans un grand pasteur Flori Flori donc mana pasteur donc ça m'a sauté wana mutu na nzambe mapambole za epana yi zo ko prendre donc batanza ba sala bon blague ça ressemble à mai pona et sokola ngane na se purifier ne na otem mbujimai mais pasteur Flora ebisinga te yote yo tikala ga bongo pasteur Flori yo bongo nanga. Mais champion, les lopenza au balobara, les longa na ye ko panza, les longa na ye ko fongola, na ye bike bele boza boyinanga, les lo na ye ko panza. Lokambasi polit, na lingi na longwana mbujima imuke, na lingi MP, na lobano le loko mwandam, ngana ke mbujima yi. Samara mbote na place aux ali vraiment Samara mena au fond de pas le kambasi bolit mais mbote na o Samara ndinga bien donc na meli ba masanga cher Samara nzamba pambola yo postolo nzamba pambola yo champion éléphant zevu nzamba pambola yo futelinga hotel la champion éléphant champion et là mukaba ta la champion si so bati mambola ah c'est titre champion de Mukaba yango la champion te benga eka la combo bon normal obake o mesala okima komba na peso mbote alors là le mesala okima komba na peso mbote donc éléphant na ebike oyambenga bien au futelinga hotel la premier jour donc collier la premier jour donc zamba pambola yo apambola yo tout mais champion lokamba et le resalinga passe. Bomba mabe eloko esalinga passe fondation ide ngombo organiser ba combat papa nzamba pambola yo mais nazonga ina ba regret nazongi na ba regret makasi donc mbongo na ngamo ezalaki wana ba basimbaki mutu ya fondation ya papa na biso organiser ba combat akatinga $20 o eza droit pour na ozo ba image ba combat mais batebele bazui ba combat ba futi ate loko te mais nga bakati nga droit ya mona combat final nazala ite nazonga na ngaki mais ba monsieur ebimi o mardoché d'accord zala na éléphant o ebaki déjà play éléphant yango zala kite oh Léon Lobinanga et le zongisa ngai ba séjour et puis kuna mbujima et cher tout cher nande isusu ba souci su ba katenga su mbongo do yango na bizongela na isalenga passe le kambasi wana bilo nyo so bani bo misalaraka nzoko plan surtout yo ozana souci ya kacho ya biso ko tombo olanda biso partout nzoko ba sala fallait pas basala la chaîne na monto boité chaîne na monto ya yote nzoko po ya yo vraiment ba la kayo misono partout donc tina fin fond ya mboka ba bandola de biso nzoko ba nze loko ya ko bazo basala loko wana te donc $20 pour le volume bala sima bobo sala ba le loko ba sala ona lo bagala Eric Banzaka mbote na yo na biki papa na solo na yo mais
dérogation na yo donc équipe tianga vraiment mutema donc ça lenga penza pasi donc nazala nga na microbité mais na lobby pour na bibiselo na kata mutema deuxième eloko champion nazo beloko ba nyonso bazo commenter bazo tuna nga belebele mais lelo na émission lokambasi bolita bana kota na bozindo na expliquer bino lokambasi boliti pe dawaza paka kati na mikolo kati na kachi na yoka mingi tole pa lokambasi boliti na kembujimai kaka ba collègue kaka bengi oh Mardoché so aye kuna bosa na émission te chuchu na bengi ata chuchu 50 fois chuchu akimi ngati na zongi donc principe pe samaki donc bosa ki émission na chuchu to salite mais to kutani ayambi nenga na matanga to sololi mais pour l'émission akimi c'est le principe de pe samaki na ebi nanga muto apesa ki principe mais to za te pona to tanga ba komba ba bon moni babamba na libanga na mango etela donc yoza manga otela donc baza na somo na yo eza pomte yoka so bango basali bongo nde bisono nde kufu belali eloko te tala bazwa image me batali bango te eloko te bazolelaka yo donc po monaka ke yo oza ya nzambe donc sokoma libela donc si bakoma yo donc eloko moko konéglige eza wana te donc longola baploka pambala bango moko nde baloba basala boye ntango okende mbujuma oyebaki oyebani te kokende na komeli ozongi donc kolanda bato na te nga benga bango bamakasa bata ndenge wana oyo basala biloko bango ezokoplan onaloba yango wana voilà bino moko bandeko tu babone nanga tu oyo bozotungisanga mpona chuchu sida réponse na bino mpenza yango oyo donc principe dese epesamaki koyambano makoshete lisusu fo boyebaka soki journaliste aza koluka yo molobeli oyo ya biso aza koluka yo quand même fo kosala tu koyamba ye ozokomprendre talaka yo longwa oke mbujumai mais star lokola chuchu sida oke koluka ye mais aye te azokimakima yo ozokomprendre ngai nayebi ye atake avant na mbujumai aza na babiloko te ya baparti banini nayebi ye ozokomprendre ndenge ezali mais soki ekotelaki mpona bato wana do eza mawa to eloko na kosenga na yo mbala nsima kosala yango te mpo bazoluka yo baoluka bango te baoluka nde yo mpo yosala émission epuis moto aye oluka yo doki aza suivi partout mpo asala na émission esa esengo mpe Mardoché ayaki kini asala na émission na mbujumai elongo teke eza kuta esengo ya danger donc mbala nsima kosala yango te kotia ye koluka mpo oza na kombo so oza na kombo te baoluka yo te donc eza normal eza lokolanga Mardoché epenga tosala émission so jour nini ngambo na mvandi bobu na boyaki ye mo nsima na yo yebisenga mpe tosala jour boye yango lelo ye tosala émission donc eza normal eza ndenge wana donc kosala yango te ozali moto oyo bato bazotia misusu tu na kasai donc tozobaka partout po tozoprépare kuta eloko monene ezala mpo okita ata kishasa po esala bien quoi zokopa po bunda mpe na kata kili oyo naloba mwana et voilà babone nyonso tu bato tu bolandaka Mardoché boyoki mpenza susi na bino bozalaki nango bozokommantelenga partout donc lelo na émission nayebisi nanga bino donc nalekalaki na bitumba trop na ville ya mbujimai boyebi kuna hôtel kolia baséjour nyonso ezalaki vraiment pas si grâce ya bapartenaire vraiment oyo nazalaka na bango ya kilo bango nde basoutenir nga na memela bino baimage oyo na présentelaki bino soki bomoni final nazalaki te billet basombaka yango mpe koreserve place donc na réserve déjà place ya dimanche mpona nazonga déjà soki nafutaki pénalité $50 yebisanga nafuta pénalité $50 mpo nazela finale et puis likolo nango bafutisenga esu mbongo mpona kozwa baimage ekosala nini yango moi nazalaki te tozonga mbala mwana profondeur ya émission na biso mais champion bayesi biso kuna na ville ya mbujimai baka na champion te champion na mbujimai aza te nde yo awa oza awa ndenge na Lubumbashi kuna toyebi ke nani jibiki aza wana elongo ajoa na ye kalele mais kuna balobi eloko etikala kosalama te bazolela toujours fo basala baza na nini na ligue na bango ya nini ya mbujimai bango nde bakoorganize championnat so basala te seke baza compétent te so basala te balongoli bao batie bato mosusu eza normal mpo bakotia moto aza na susi eloko non mutu bozalaka toujours na ghetto po mbujimai eza mboka monene esala bamama na barecette ozokopa ndenge ezali tozongaka nsima te
donc soki esimba te bosali tu bolongole botie motu aza kompeta po otambusa mosala donc eza na sens wana po mboka nyonso fo championnat ebundamaka chaque année po ezalaka bien po yango nde tombolaka bayebi ke awa boye bayebi koloba teka so participe championnat oke okoli nde lelo kombo esili jamais oza kopla biso naobunda awa naza ceinture kala oza kopla depuis 97 naza ceinture ya kini ese champion de Kinshasa na 97 ti naye ozwa esu de Kinshasa yango lelo naobunda Moi, mes athées, attends, mais mon colonne avec qui va monter. Mon colonne avec qui va dans la nyonso, voilà. Comme ça, on a matin à ring, nation mardoché, on a les 5 morceaux dans le kitolobi de oui. Symbolique, ça y est. Donc, mon colonne avec qui va monter. On a le barrage à moi. Mais le combat symbolique, on a championnat, moi, gala où les gars dans la sous-région, l'emba matete sous-région, avant de te déplacer. Mais tout le monde qui combat aussi la ligue na ko beta mutu na ring mais ba rappelo lisusu yebaka anguluma za combat défi anguluma pa poi ko mata likola robi soka zo mata zo mega kayo do zo pesa kae bon nga la problème te bango ba ko tsa mikanda la bango ba pesa bango pe po nga na bo naza ngane naza ne mukolo mabele donc il est naza na church valeur à sentir dans la donc on peut savoir autant va donc donc ce que vous bazou lukambo on alors ce que vous me la ba lukambo ba pesa ba uzwala la tiba boyala ngana za ngai champion na yega donc oh machine bitumba tout maillot grand géant Ijijo bombe aya ko bomba mbunza kombo Sankuru le roi de Sankuru ba bi kombe le kamula mingi même ko avec une barre de 50 barre de 50 il a danger donc anguluma kamo robi a comme ils sont barre nini barre de 50 donc ezo ya kaka donc ba kombo le ki tellement ngai ba pesa kanga ngai na lo barate ke nga mona misuno ma rien nebi barre de 50 ezali mutunda pesinga abi ezana ni petit na mo ba benga président ni wa biso mateto ba ndefa pembe na ni président Pecho nani ndipo ndipo pesinga ikombo ya yo koza la barre de 50 kombo yaka nga ba pesa eza tour mayo na zo pa petit na barambo baranko na kata ya Brazzaville donc ngabe pana ele kombo yo pe soko ye na mondoki soke kangami bon balo bate ko aussi bot ba kombe be do ba mona mutu na tana kombo na ye donc vile ke sasa mo baba na kombo ba ye siboli so be ngale na mbujuma be ngami nzoko munene ba be nganga sumutambai Mutambai na lubumba soko ke ba be nganga mubaya ule nzuba soko pa donc na za pa na okene do wana ba kongo ba be ngabona wana kuna ka soko komba zenga mambu na za na ba oh zenga mambu kombo e banda e pa nga zenga mambu tout le monde balanda c'est moi kombo symbolique lo kamba symbolique zenga mambu do na za ba kombo nyonso so ba tu musuba yasi ba zo ya mo kolo kombo ya mania mais lo kamba symbolique na lo e pas Samara lobi na kin awa na Kinshasa kachera zate na bise bongo lo kamba symbolique obi na tale komba la bana nguluma obi wana komba basi ya mado bien ye Samara na ye biete kachera na wina kombo ne lelo yo na ye biote donc on ne va pas la symbolique mais yo na ye biote Kinshasa ye biote so ki tam su 10 personnes en bougement de ba ye bio mais oye banité ko yo lo ba symbolique muto ya ye ban do yo na ye bio mutu de pour un jour on va faire la taille comme là ye biote ye biote le to les cas so ba ti sida ça va ye na ye biote ya lo wa ya petit na ngayo a droit du kolo mwana na biso o tombe na poso lo baba ma ça va ko na mona akeka tanga kama mabuni na mito amelene ba jibi ke zo se pesanga mwana za kwa affronter biso ye wana yo na ye biote na okeno wa ata na go kana obunda pe na yo te pona ye biote na biote ta pe ngaba na ye kuna yo zala kite na ye biote ata na batala na ba baby pota bi na tika ka ba ona timu wa yo na ye biote utiwa papa no nan kono ba lo kamba siboli to na ngerati mais lo kamba symbolique total lolo bongo sikoyo éléphant lo bifa zongela orito akoya sute po na olingate olingate po ani akoka te eloko tete eloko asali ya soni
donc baluba awa donne du jaune on les baluba bi papa mutona qui m'a pas maté toye baki tala ba ki so so qui ça déjà bon c'est caillou na ba ko ni on so do le ko sali za et puis on me souffler la katari ne mo so do si pa ke lo donc on me souffler de mais il souffler ça l'entraînement papa zonge l'entraînement donc ça qui dit ba ça va bangote ndenge moko ba ça l'entraînement ba de so na combat na yo on dit manane o tika nani on dit manane petit na bilis bilis vraiment félicitations mais on dit madame qui dit ba akimisi éléphante jouerie kokunda papa les amours à ça l'entraînement ndenge okende koto wana ba koto ba ça les ébélés on travaille na elle là normal mais alobi abakende fabeta yo abeti anguluma wana maloba lobi ozongo banga ko ababuna na no epsa ke na on sa entraînement on a obimisé le rôle donc mutu boko boydo ka bunda te na vie ya so na père azawana et père akoka soupe père akoka maloba alobi esili akoka te père so ka matisi wana to ko wemba ewele mais ce que le combat si bolivie bisanga si lelo penza makidi baba zonga batuna ya poto ba Eric Manzaka balobi ke non makidi ba avozonga poto tocha combat de filles yona lo kamba si bolite pour bi mukolo alukaka bato ba basala ba kombo ngai nazali machine ya bitumba ils ont compris yebi donc n'a pas marès au yebi que na ba combat et belo na bunda donc machine à bitumba donc et pas na bitumba na banga je pense ça na éléphant signer contrat yo do comparer na éléphant comparer ba mo balé na mo ba comparer na ba mo oh bon mi balé na ndenge mo yo na makidi ba ndenge mo oh ba ça l'entraînement et lo no lo. Bon, on peut s'emboîter pas à président absolu attente pour les cantions besoin qui vont en bon visiter la club de bassin entraînement en tout cas les gens sur route là sans moi là na ba tête technique absolument on peut ça va on est entraîneur là ouais sur Tyson en tout cas merci dans le studio moi entraîneur ouais DT Tyson dans entraîneur sous nani ouais biso Douglas en tout cas merci et puis nous appelé maître Mathieu Talisusu azali donc hier ça entraîneur c'est ça la matanga oyo to kufeli kachera munene mama leo bino tuboye bivila kitasa c'est ça la matanga ndenge to utaka kunda wasake na Congo Brazzaville donc ndenge pe to za awa la matanga ya mama le donc bana mai donc ba kachera donc to yeba oyo to kosaba cotisation po to kuna mwa mai d'honneur kwa oyo na loba yango wana po azalaki mutu asali fierté ya biso ya kachi donc fait to kunde pe l'honneur surtout place baza ba monaka ke bakundenga l'honneur donc ça va bien quoi mais le combat si polite nde biso to mesana kokota partout pour le milieu du village toyoki ke Jesaki Malema ana bosenga na yo ki avwa biso to mesana koyoka déjà donc il a fallu affronter Nyamnaki oui asenga bitumba na yo affronter Tourma yo Chakou national pas alaki wana nalobia oh mais ça tête et tu wana ngamo kona ndimaka ye donc faut ndimaka mutu na biloko asalaka aza vrai catcher aza ko promettre un jour a osala eloko bien na mboko oyo mais comme ça te loko zo chamusa na mozilo obundi mais siko lozo bunda obundi ya bala oyo donc nalo kamba sibolite so ba ko tsamukana nazana nga d'accord umusala na nga yango na nazozela donc baya kokotela lokamba sibolite naza d'accord bakomba ngo onenga na lingaka tina ebiso nga palmarès na nga ezalaka bakomba bineno ya makasi donc talaka bato bauta chikapa bazoya epa biso epa nani na biso nani sénateur na biso nani
Sénateur John Bouyamba. Bouyamba. Le grand sénateur John Bouyamba na kata Chikapa obenga ba Maseba. To bunda na bango awa taka Maseba ba tutu ba ebie. Ozo ko prendre to bunda ne awa lo biga tala ba kuma Maseba kuna ai pate kuna donc abi fo zongelo kuna na kachero na linga mingi lo kabasi boliti donc. Oza déjà pour na ebi de kozala. Soki oyo ya mangana malebe kozala avant ça va soka après ça va. Donc on est d'accord. Et voilà, bozoka lokambasi bolite, tozo kende malembe ko kendo na suka vraiment émission na biso to pona kozala au milieu du village likambo na moto te. Mais lokambasi bolite immeuble ba singa soko kutena lokamba. Tourner la biso lokambelo moko. Asa jibile mkoni. Oh papa, yo c'est la yangai. Ba aba bunda kutu donc ngangu tutamusata solo ke bien vraiment chose salo bunda la poto tisi kwa lo bunda yo ni vraiment chose aja banda kati yo bi aji na yi nuko masibo tazana soki tawane koki eza normal na otika naza mutu te papa mais mbala o nazala na beta na baleki o balo batro ozo na beta ya mona donc bazo batro do nazana ozo ko za benzo beta no baleki nazana lo bango de feu maman Fatou alors le balanga il faut péter la cabane pour avoir un poli donc il y a moi aussi qu'on donne un tika là donc tant moi pour qui est normal pour banga te mais ce qui bomba zana mais yo on se plaint des papiers ni moi qui hein tiki kaji on se plaint on se plaint est-ce que wabila vile kitu sasa bena l'intérieur par tout le monde ache kache les amoko si bonite boso ngamo na tika na bunana banana non c'est pas la tête. Oh, peut vient la scène dans le monde à quatre, surtout au Yébi. Akutowe ko niye te po ye atati azalaki na zawo ngeka. Ti azalaki na zo ngeni. Batu ba walinga ka to bunda na ye batu. Baso nga to bunda ne mato tika osimba te. To za ngo normal. Oso ko pa ngenza dobi. Aza vie soki le va tiki. Ezaptana ye. Na koza ne sengote go ngana sepela activité ba kache baza ebele. Sikuna vula kitsa sa to na bana o bazwa sika. Ya danger pe bazali. Soko salaire pour okay. Bazali. So, you na vie edi mwebo la nini kwa alinga ka kombo na hata na munokote. Oh, tuna na nikamuli do bosola na ye. Bande ko yoso baranda kyango abi ko tangela nga mwana wana te. Ah bo yalinga ngate banda kalese bana. Boela ni. Eloko te. Mwasi talaka muta kufela mwana na ena pese mbote aboya mona souhaiter me kolela donc abetinga karatina pointer na tibia donc quand les salariés va président va tomoki nous on comprend un peu c'est on va ole la bazali nous on déjà donc ngane na eloko mon côté yemwa yinanga bo mutso alingote yopeza na eno yope ko lingete donc ça mengwa yazala ka leki bo ngape na leki so ka leki makolo to komona so yope na ka to tali o ya leki za no atambote bo pesa na ate to pesa na ate so la petit mais on a vu na o mais ba touage ne mingi neti nani mwana yo nani loketo ba kozenga na si nani o nani neve na ye nani viper apesa ngambote ata kutu soka za diverse bo mais apesa ngambote venenge ni abie boni yo calme ça normal donc mwana e makidi bon nani na tokutana na ete si na ayaga ba photo banini atuka na mona na yoka kaye na boina to mona na te mais champion na lingi na lobelo moko biso atopona kozala au milieu du village boni kacher imana on a bien tout ça l'émission kombo wana na zana lelo na wa pombe na kombo wana so na kombo so tuna boni nzimbiko ina sa so pe la tunyo boni entraîneur Charolin on a eu ça Charolin Andrino Charolin bote na o Shomen Moïse bote na o mais kombo wana ko ezana lelo kwa ko bate bongo machine de guerre na kangala machine de guerre wana ça va pas za diverse wana atuka diverse ça va mais siko nazo nganonu do yona imana boela nini bino mbali
Papa, na eloko ozomisa kombo wana te changer le solo. Pour la vérité, ozobimisa mikolo. Ata bimisi vérité ezali ngala na oyo ape na chaîne na koseli eke boye. Yo po mona onete za solo donc eza normal donc. Olandaki yango, oyokaki. Nalandaki te. Mais ebisaki yo quand même. Ata nalanda ye te. Ozo comprendre. Ngala olanda kindiko iso na monene biso nalandi. Ozo comprendre olanda maître Pacheco donc Pacheco ya so matete donc ye na olanda. Ozo comprendre les ali ba o tuna landa na po yo ebike ngala na YouTube pa pamba donc na vanda ka biso tuna landa. Mais so na moni ya ye na lekisana. Ya yo lekisana. Na wiko yo kelo. Siko na tuna mpelo komoko. Boni maître si titre Nyamanzila. Si titre azali wana za mutu nanga. Okutana ye? Okutana na ye lobi kutu na na de. To yape na de vieux pelé cimetière bana mateto boyebi. Akufeli leki na ye. Nani Deni. Akufaki oyo alandi na sima donc wana matanga. Nazali kuna matanga pana bango lobi donc. Na benge pe si titre na ye se akambo. Deni akufi na de akufi. Ça va tout zalaka to kutana donc Nyamanzila azali mutu nanga donc ya mabezate imana kosi badu mutu nanga si titre to aussi ça même so sikoyo so là nous ngana benga et pe ba chebu oyo ki pe na micro so siko na ozo appareil na chebu bo so na ye donc si titre mutu nanga ozo ba leza donc to ko ba jamais na famille na to ma famille moko ozo ba nengeza ba mama aussi à place Bozali ba Valérie ozo ba petit na ga vini mona si titre les grands jogo abeta ka ba le vini mukweli ozo ba wana ni bota ozo ba donc jamais et là yo so pas pasteur Florine on so famille ozo ba ça oya boto chaku yo petit na Karashika Karashika azali donc tout ça donc soudé on dit britannique est tombé té ok réponse au ya Imanaro ba kike oh non si c'est kutu ba yo kana ratena si titre affiné la si titre to sala boepo ba jalu batika na soni ba simoya na mission si titre vaninga na vandi ok sala mission sona ye et pas na yo kaka donc kalate ko umisate ko na obenga ya ko ya to yo kusaba no soni to taba et voilà tu refaisais la souke la biso mais de l'okambasi politi bambote na yo na ba tout no nyo surtout ba soutenir na zo pesa mbote na ndo pa ye moko oyo abekire oyo biso ya paroisse ya biso matete ya catholique donc yo ta simi masolo bikolo ezaye donc ata bo matili ko bo poyo bo sala et bo simbate ozo ko pas de soutien ya makasi sans oublier pasteur Floride Zando sans oublier Chaku na biso Karashika ozo ko pas vous général de policier du peuple ozu yemoko neombu mfuma banga moyo tout peuple ça ozu yemoko nani afaye kibuka donc yemoko mais mokonzi na loba na yo mokonzi afaye ça makambo na biso sila obundisa biso na yebi ke ta na me champion de Kinshasa bazwaki babiloko na ngai kitoko donc honore nga na mabele donc kitoko mais oyo etikala ya biso na yo nangi osala yango po esala bien honorable Debs Malungeni zoko pando bazawa na do soko zulu bota na mokuba ozulu mwasi na nga donc Nadine Monga mutema lokamba siboleti nyamnagera place de banda ka kwa zoko pando donc tozaye bele catch club egere bakere na pesi no mbote wa yemoko konza na lokamba sibol sans oublier tout nani ozulu nani yemoko ya kani masolo W azawana soko bini bozi yemoko nano sayoli koi obalu ki bozi vidi le mystérieux obalu ki bozi kumuli yemo le basam kusu soko balu ki sous les grands techniciens Jackson Mondo obalu ki bozi papa na chassé donc Mikolo équipe eza blackité ozoko pona yebsa no blackité donc on a eu nos 4 clubs de guerriers donc on a mazamba baye donc so bon meki a yo mo la so pour se retrouver et voilà tokombe na souke émission na biso na bosani ye mo PDG Redox Dieka ya ba Dieka Redox Dieka sans oublier ma peka sur la dollar Blaise Koussou donc le dollar pamba et
Et voilà. Place toza oyo dans la salon ya couloir malade mutoto donc na pas ya biko la patrona donc la patrona place to salé mission place à propre soko ni boya bozwa ba easy banini tout donc on somba on sa bono soko ya dans ma tête donc on soit donc pepele quoi. Et voilà donc besoin na souke émission na bisona pesa mbote na ba partenaire na nga de tandon on a ba partenaire ba soutenir ba bango. Lokamba Sibolite immeuble. Maintenant nous ba la mikili partout bo sunga mwa mobile ti alo senga bino mwa motoka. Nous avons pris attends-moi, nous avons une image garçon, talent sigo. Aïe la moto pas l'angaï, nous avons pris. Il faut m'approcher moi quelque chose nous avons moins de transport. Nous avons pas de raison. Nous sommes dans beaucoup pas y aux alentours. Nous avons le temps de s'arrêter. Donc, bosungaï, nous ça la bien. Nous ça la bien. On a eu et voilà, on aurait pendant 12 mbote na place aux alliés. Papa Stino, comme mbote na au mignon garçon sergent géré. Papa Monique Liverpool. Y'a Freddy Ngoma le coutumier. Eric Tola de Belgique. Eric Tola. Sans oublier dans les Moutou Nanga, ce soir au Saganate, dans la Koboloki Mangaï, bon, Ekoya. Eric Tola de Belgique, mbote na y'a Freddy. Place Rosalie, Koukouniou, El Chanto, Papa, Silva de London, Botenaï. Sans oublier Ziggy. Mon ami qui l'a solo quoi. Vous voyez la rabisso donc, sur un combat donc il black idée. Ça va pas. Il y a mon Coco Soukami, Andibola, mon ami qui est. Donc, Francis de Paris, bon c'est belé, ce qu'on a parlé à Tinobi. Natalou tête porte-monnaie manger. Papa Vicky Machiro, Mbote na yo pe place vraiment. Ozali, Maman Alika Mukoka, le niveau de France, Mbote na yo pe place pour Ozali vraiment. Champion vrai ou faux. Combat ya Mbujimai. Maki Diba. Achaki éléphant na échec. Bon, normalement, on a un faux combat modèle. Champion vrai ou faux? Éléphant Akima Kibitumba. Bon, vrai ou Akima? Vrai ou faux? Éléphant Achaki tombé en force. On les a fait. Tout le monde. Zambé, si vous voulez dire ça, tout à Batou. Vrai ou faux? Championnat Boujima Iwana Galawana. Basali Mabe, Barumbisaki Bakachère. Yakin kuna tembele ba bundate. Bon, ça vrai pour organisation qui est bien. Donc, Bozoka, si Bolita va loba, mon des question pour être champion. Azo raisonné mon nambo à lobby, c'est que Azo loba benza. Lokamba si Bolita est vrai ou faux? Je sais qu'il m'a dit Miki Melaki nae. Bon, vrai, mais naïebi, sort Nino Yazongela Gite, pour vous me la pédie, pour vous me la 2 semaines, il y a l'homme dans ma caméra, il y a ma zone qui là, vrai ou faux? Papa Edi Mwemoto na ngenge, ye muta soutenaki mwana na ye na combat. Vrai, batutu bayebi, bon, yo monte que oh mon asoki soka gagné son deli baye maka komba papa donc vrai yo muta soutenir ma caméra so. Vrai ou faux? Papa Edingwe atika na ebakisi te ya mwazalaki wana pona achaka mwana poa mama atikali na hotel azotokisa nzungu ya makayabu. Vrai pona yo ebi akenda kamba ba atika te badakamba boyeba asaka na kindoki na ye. Orukela kema ngula kamba.
la vie makambo atika kisi bomona vanjaki fanaka tikala yo mloko mkosambela okokende bavajo ande okende tika mwana kwana yo simba biloko kasi atika te yaona lobi ngate simbolite mtazoloba motuna ya suka na clôturer mission na ngai vrai ou faux na ville ya Mbujimai kuna éléphant azalaka na ceinturité vrai azaka ngeti nana zali nani na waloba na kachere na ngana ni nani kumuli onenga zala ceinturité bala ceinturité bazandenge moko bazandenge mabete bon bala ceinturité bazandenge moko lokalo bateke neta leki kumu tamsu kumu aleke musika champion okoti dossier ya kumu na clôturer lango wana na mona na Mbujimai mutu ya mukie nzoto ya lokola ya kachere na biso kombo na ye Jimmy Mukila mbote na place ozali na moni yo na raisonneur kutuka to na moni lokamba sibolite na miracle osalaki ya sistoka na moni yo na raisonner sibolite kachere lokola Jimmy na mulai na munene na nzoto mais anebi elefanti na 10 minutes mais kumulu yebo azo sukisa eleva azo sukisa kumulu yebo na ba 1 minute na ba seconde bitumbe sili meke mpe kopesa biso différence wana pona nini mais a préparation bitumu yo se préparation yo so la nemo tamsi ya préparer kumu na ndenge ya kusakana te ye kuna ebike ya kumba bona na préparer ndenge wa pe personne a préparer makasi yanga kenda ndenge motuna na ngai ya suka pona nini na Mbujimai kuna éléphant malgré toi azo gagné na ba minute ya suka na babasi mais na kini awa à part yo batu nyonso bakoma pa même ba 1 minute eza na force moko ezalaka na Mbujimai na kini ezalaka te to ndenge nini yango na yebiso préparation nyonso eza ndenge moko te oyo na yebiso oyebike so eza obina libanda mboka obike tosala préparation double oyebi yango mpo nazokende na mboka bapai fo natika sango oyebi yango ona yebiso yango mpona lelo nalingi na sukawa mais avant na sukawa Dede Bingisi atomboli éléphant nasi héros déjà akoti ya bakisa bokoko batanga wisi banini pona awabela imoraidi pamba pona mutu wana ka kilo atomboli éléphant tango talaki ona ebi otalaki obenga ngobi Bingisa kuba wana yondeni wana za mwana ngato tambole mingi Bingisi tawo namona ke na biwi bazumu ka solo donc Bingisi le même pour kachere donc pour tomber ne fait pas nga ego sala ngelo depo na yebie mobimla daku sumelu ngabe nga daku sumelu modi dini donc place dini donc combo ya moi papa social donc mwana na azana force azan kachere tout fait Bona lelo tozolala na tout va changer place to 4 émissions na biso ezosukela na club tout va changer tozosila na lelo émission ezosuka na club ya tout va changer na okike tout va changer kotima solo na okike papa edingo ayebisinga ye ba komi organisateur na okike tout va changer yango pe ekomi enfilé na niveau ya ba attente tango yokaki yango oyebisi champion na yo matete ni mpona matete mpoza na champion na yo oyebi yango champion na yo chaque à 5 étoiles champion ya Moamba ya Moamba champion na yo na nini so na lofolo aza champion Moamba nayebi 5 étoiles akufa te azali mais autobela makasi nayebi mpenza mpoza suko abelaki vraiment sérieusement nayebi nayoka esango mais nayebi ke esesibi
Oui, que tout va changer, club est comme il est enfilé. La ville a dit ça, on a combien de clubs sur le land. Sur les gens enfilés, ils ont problème, ils ont club. Ils ont un club, donc ils ont normal. Donc il n'y a pas d'engaï, ils ont un normal. Nenga Zalaki, Nenga Zate, Nenga Zondelini. Donc on a un monde, Nenga Gabazalaka. Donc il n'y a pas d'engaï, il y a Sikizate. Nazo suka wa mena keso ya suka we kosangisa papa edingwe na lokamba sibolite immeuble lokamba sibolite vrai ou faux papa edingwe akomi organisateur ya ba combat premièrement mais d'accord akomi organisateur ya ba combat lelo a organisé combat pona na minute na ville qui chaque ça soko salisi eloko le Kamba, il y a un chose général. Ils sont obligés, ils peuvent poser à la web. Bon, côté organisation, on a la cachette. Ceux qui m'ont coquille, ils ont aussi une caméra. Les gens qui ont organisé le combat Bengissi au Goya, Tokoyate. Solo li na caché ne va pas signer na bundi. Donc ngai musa na butu machine butu na butu. Solo li caché na ngeza ma. Donc yemo penda yemo solo li. Ata biro na ngatanga lokete po bazali. Yemo na ni nzenza zawana. Aukende basolone passer Flori basolone tout makamuto esili baye mukande ko na mbunda nanga yo so ko tamsunga to kutene tema akutena na biro kaka za normal passer Flori ke kuna dibakana ba het kuna jamais ko kana za te wana mettre solo yo ko ne ba mettre yo ma seka za mettre sala pe makambo e mukile yebi so ko wana pasta na ayebi ke wana za kulutu na yelo ka ke na ye les gens sans faute à coopérer na ye ba sola na ye c'est moi bengi ça qui a comme un peu dans le ba sola mais pas les micro mais nga pas encore pexete par exemple ko jamais na web sege il pas passer pas na niveau ko malade wana relation na bango ya bango na tala ka wana te so ba sola donc to ke na ba combat ça sola ba diversa na mbele ba super mu ba ba sola na ye mais wana azo sola na ba makamna bango ngana o ya te na ipso o mwana moto a passer que pas abo te zo ko pa ndo na tawana te donc ye o sola na mine na zalo. Et voilà boyoki eloko lokamba si polita lobina suka émission bino bomesana téléphone na we fanzi osimbi téléphone na o chwe uyamba mardochete bozo exemple lokamba si polite tango kendaka bolobaka malobezongela ko belese ngai to changer to salande musala Ediga mukonzi na niveau ya mikili ya poto ya Vision News mbote na yo Ediga ga bisenga pesa nga pelo kamba si politi mbote na peso mbote Ediga na peso mbote place aux amis mais ko tchara biso mabo ko sala bien pas social dans nazo yo ka ba ko biso to na mabo chema siki bombe fa se pena so bi o bo kele siki bombe sala bien quoi et voilà Ediga esalenga bien na batoli na yo ba soutien na ba stratégie na yo mais yo esenga ke patake 12 ans bizala calme kalate mais tisikoyo honoré bagi donc si ça la kimia ayoki yo déjà ça va malozela et voilà to kute na numéro koya na koyambela bino makidiba ayebisa bino nini oyo elekanaki kuna epris naza awa me na koyambela bino éléphant ayesa biso nini esalaki akende akita atika bitumba akende oyo lelo mokili mobimba partout ekomi kobenga balobi kasi batingele batelefone nde batingelaki ye kokoya sa batingela ye abundaki na star de star lokambasi bo asimane mukamoni yoka batelefone ye ata okita ata 10 mais sikoyo azwa telefone po ayebaki abundaki na mama na star o mama na star et voilà Karashika Somboli Bobo tokutani na numéro goya bye bye.